bengisaki biso mokonzi yamba libota moko na moko baye epai na yo eyoka bango mokonzi salela bango ngolu bango batosi batiki bandako na bango e bakomi na oyo esika korona beleli règne na yo eumela na oyo esika tanda loboko no ya bolamu esala bolamu pokwa na lelo lisusu koleka oyo esalaki lobi na bomoi na bato na kombo na Yesu Masiya nzamba nguya nde tolobi amen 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 nazokote amen eta mololo ya songi wana alors fanda lobi ezalaki masasi lelo mbula eza boya mais on comprendre mais yo ye kaka alors lero ye nazo seko iloko moko nalingi omonisa susi no epai na nzambe bato nyonso tolekaki lobi nabengi bino lobi eza na bamessage particulière mpo na bomoi na bino après 15 heures okota te donc tozala ensemble lobi awa na 15 heures donc lelo kito kitilibela mpo na losambo apokwa naza na maloba koloba na bino ebele topesa bamessage topesa baorientation epeleke mabe kozala échec notoire oyo ezalaki teme na biso ya mokolo na lobi napamboli nzambe mpona makambo minene asalaki na bomoi na bino mokolo na lobi ezalaki mokolo ya lipamboli nzambe asalaki makambo ebele mokolo na lobi ezalaki mokolo na joie na lola décision oyo zwaki na nzambe na yo kotika yango te ezalaki mpenza mokano na nzambe na bomoi na yo mokolo na lobi nzambe ayebaki yango esengelaki eleka ndenge elekaki wana alleluya zala na kobanga te peut-être mutu moko alandaki yo na nsima tuni yo mpo nde olekaki yebi se ezalaki conviction na ngai le sali est individuel alleluya lobiko eza individuel mokolo na lobi fete esalamaki na lola nzambe alobi soki mutu moko abongoli motema alleluya par rapport à 99 oyo batikali moko wana esengo ya nzambe elekaka esengo ya 99 jiso azotala siko biso lobi tozalaki na plus de 40 oyo meme bapesaki plus de 30 oyo bapesaki bomoi na bango epai na kristo oyo barenouvelaki alliance na bango na nzambe ndenge moko lelo nani akili atombola mosapi moto aza na gere nzambe apambola bino tozongeli na biso kisa bisapi nalinga nakata mateya lelo totyaka bajournal eno oyo alobi ekangana kana kanseki bato bakili na bango te me ndenge tokili vraiment nzambe apambola biso nalingi naloba koyo lobiko ezoleka libulo nalobaki satana fongoli milingi ezobima ebele yango wana distraction ya bana na nzambe nzoka bipai oyo tofandi rassemblement lelo eza mpo yo nanga tozwa bomoi me okokomprendre ndenge tozali awa satana mpe amemi distraction azorendre yo léger azomema makanisi no libanda azosala lokola ekarto na course lokola yo te bato mosusu azolinga komoni so atmosphère lelo eza na sens te mpo na bomoi na yo non poussé par l'esprit de otie bitambe na yo awa nazobenda mayele na yo lingo yokanga nini na koloba message ya pokwa na lelo lingo osalela yango et surtout bomili bomono ozala molimo mosantu asunga moko na moko na biso azali awa adigere yango na malamu atia yango na misala mpo message ya lelo eza kole na bénédiction amen ozali awa une sainte réunion oyo ebulisama réunion oyo ezali esantu réunion
réunion esangisi bana na Nzambe nyonso. Pourquoi na lelo to sangani biso nyonso na mabota na biso. To sangani na bandako na biso. To yipa ina Nzambe wana pour abikisa biso. Alors, objectif à réunion ezali. Alléluia. Tikanza papa mbola yo. Oyebi lelo na moni chantre moko. Azoka bolela baninga babombo. Aziango wapi chantre wana? Anganza bezana nyango wana. Azoka bolela baninga babombo piso si la terre. Ebele. Donc chantre moko azui succès pa Nzambe. Alléluia. Zamba ko sala ngolu ya monene ya monene. Zamba lo maki nanga mukolo moko elenge sa bazo sala ngo pona le bon berger. Bati musu baseka ya mukolo wana. Sito bata ba kusina musika. Na tuni boyo kay communiquer na radio te. Ezaki na batracteur yaki te. Ezaki na bato batala ka ba topographe, batala kanzela bayaki te. Bojeta message ya pamba te ngana informer bino. Alléluia. Ezaki lokola bakaba koseka. To sumi to sainini to toboli mukole ko salama to bambango. Ozaliao. Zamba yebisa inga mukolo wana yepe mutasolo bananga lelo. Ke chantre moko azoka mula baninga babombo ajango wapi. Seki wuti maboko Nzambe. Tikanzamba pambola ba chantre. Ozaliao. Est-ce que ça peut na awawa? Eza journa kitoko pona ba moina yo. Joël chapitre 2. Nazoki sengo. Makasi pona biluka maramu Nzambe apesaki biso lobi. Fongola mato ilanda ngai. Mana na Nzambe. Yokanga na boke na tangwa moke. Tozwa moment ko bondela pe aksali pa molepse sala nini efongwama. Mutu moko te azaliawa a se sentir coupable. Ti pa mona tozaki lobi so sa. Conversion na biso Yesu ayambaki yango. Lelo to continue etapa mibale. Pour lobi sa journée à combat. Sous thème na biso lobi ezali lelo une sainte réunion. Lobby ezali l'intervention divine contre un adversaire redoutable. Moinyo na longa na nuti, likambo na longa na nuti. Lobby nzamba kwa intervenir. Neto préparer bino lobby, to so préparer bino pele. Lozaliawa metela nzamba na maboko solo. Na lingina yo kama maboko lona milolo na yo, sanki ngana tinda yo et témoignage dozali. Et ça signe de vie. Et ça signe de vie. Motangi toke. Joël chapitre 2. Pendant le verset 12. Alléluia. Et ça tient le verset 21. Mais tu regardes dans le verset 18. Bon, tu continues la bénédiction à biso, dans le verset 19 à 21. Ça va pas pour le télé. Joël chapitre 2, verset 12 à 21. Le Seigneur déclare, revenez vers moi de tout votre cœur, c'est encore le moment. Alléluia. Gênez, pleurez, chantez des chants de deuil. Tikanzaba pambola bino. Tofanye na kombo na Yesu Masiye. Samba bengi libotanai. Soko tali na likolo, Zami alingi asala évasion, à permettre attaque d'armée nangamba bana Israël. Ni bazo soni trompette pour alerter bango. Kolobela bango ke bozo tambola malamu te. Bino bana na libota na ngai. Lulingi na kopambola bino. Lulingi na kosala bolamu pona bombo ila bino. Zabiteli matonda bolingo. Alléluia. Kangela biso ba paro ezo soni nyoso. Kanga ngo betia mode d'avion. So osili se bongo fongola. Ezakatia principe na kata ndaka nzaka. Amwe kobusa naki. Lelo to bengi si mabota pourquoi? Na kata mabota il y a des conflits. Ezala makambo ezo tambola te. Na bomo ya bana na nzambo ba yambe lokola mokonzi pe mobikisi. Kobanda kala. Ezala makambo ezo tambola te. Oye kangili pamboli. Ndeko soko landinga na bokebi lelo za déjà molongi journal lobby et kozala makamba minene pona bombo ina yo et surtout dimanche tout
toutes les journées oyo la ndanga na boke bana na nzambe bapengwi ndenge Galate 5 ezolobela biso obandaki kokima mbangu bobanganaki malamu bobotamaki malamu makambo ezalaki bien katikati na mabota na biso me eloko nini etelemisi biso eloko nini ememi bokaboye na mabota na biso eloko nini ememi bokaboye na eklise ya nzambe eloko nini ememi bokaboye na entourage na biso bato batikali unité tolobi nini bameli milinga libulu oyo satana afongolaki bana na nzambe bakoti na distraction babosani baprincipe élémentaire ya bonzambe tobosani ete tosala na alliance. Luc chapitre 22 verset 19 à 20 totalaka ngo nelambo la biso alabaki tomela makila oyo ezali ya nouvelle alliance makilo esopani mpo na yo na ngai tobika epai na biso ndenge tomonaki bango bafukamaki lobi moto na moto azosala engagement epai na nzambe azosala alliance mpo azala sécurise achange camp yo na ngai lokola bandimi tosalago na yambi lokola mokonzi mpe mobikisi tolongwe na ngambo ya satana toi na ngambo ya nzambe ndenge tolobaki nous sommes la lumière du monde esengeli siko todemontre yango tobrise alliance. Oza malamu na mwasi na yo. Est-ce que c'est vrai? Tala pasi ekoti na kati ya ndako na bino naye kodédouane bino tala j'ai la clé au nom de Jésus naza na fongola pokwa na lelo ozali awa soko kotuna pourquoi soko croire na ministère oza bapesa ki ngai te alors na baloki parce que je suis l'église ndeko bolamu esate na ndako kufelati mabota bokaukelati mabota bamalade lati mabota molimo na division zo réuni na kati ya ndako epai na bamari epai na leki na kurutu ndeko yoka pasteur toye rassemblement oyo poto renouveler alliance na biso na nzambe mpe tolobela nzambe limbisa biso biloko malamu obongiselaki biso yaka o intervenir na vie na biso ndeko tala sala jesu na otinda yo alors tosambela totala so ekosimba te ozali awa okosala nde nazobela motu moko azali awa loba nzambe limbisa bato nyonso basalanga mabe yo mpenza yo soki nalobi so ngai mpenza loba nzambe na likolo aza te mondimi loba satan na likolo azali o mpe nzambe na likolo totangaki yo na ngai zoba buzoba nini tekoboma ye ozali awa zoba nini ekoboma ye buzoba na ye moko nzambe apambola mutangi toke soko ezobeta no maboko meme oza no yo moko eza nango lisumu tokobanga ado te beta mpena maboko no malamu mpe ofandi na yo soki mpo lingo telema na yo otelemi ogangi na priere ndenge nazali ano na osimba yanga na okobangaka te nakomona obeti mpena maboko otali bato babeti te obeti papa alotiki za mayele mokeli oyo lipamboli balukaka nkolo moto ozozela beta tato ye wana eza nango mokolo no te eza yo nzambe atiango na posa motema nene betango makasi moto akopekiso aza te. Oui, revenez vers le Seigneur. Et de pitié, patient, plein d'amour. Maman bandela verset wana. Yoka bakalize na ipo na kolibisa. Oui. Kipabilité lungu na motema na yo. Lelo kozonga, kosenga pardon awa, ko réparer kilo na ndako, ko bwaki sa décision mabe oyo swaki. Inike ba pona bénédiction na yo. Quel que soit la tira monene na lisumo salaki. Rassemblement solennel et pessibiso. Qualité à ça benabiso. Mama Tangamo. Oui, revenez vers le Seigneur votre Dieu. Il est plein de tendresse. Tendresse. Bolingo wana. Mawa wana. Bolingo wana. Oh ba tendresse. Omoni ba tendresse to comme ça on a sens kaka négatif. Ba tendresse en zamba bala moizali. Et non seulement pesa yo mutu makasi non. Pour un affaire échoué moyena de deux. Pour oza ekela munaye. Ozali awa. Tikanza balingo lisokolinga. Les nazolo ba disposition du cœur ne ba ko changer. Est-ce que nazolo de la mutumoka zaliawa? Beta pena mo lolo le pasuka. Beta mona. Il est plein de
pitié, patient, plein d'amour. Patient, plein et d'amour. il regrette ses menaces. Sans regretter ma menace. Maman, c'est à 18 ans. Qui sait? Il regrettera peut-être sa décision et vous fera encore du bien. Alors vous pourrez apporter des offrandes de farine et des offrandes de vin au Seigneur votre Dieu. Verset 13, ma communie. Verset 3. 13. Ce ne sont pas vos vêtements qu'il faut déchirer. Landa. C'est votre cœur qu'il faut changer. Oui, revenez vers le Seigneur votre Dieu. Il est plein de tendresse et de pitié, patient, plein d'amour, et il regrette ses menaces. Menaces, c'est mots. Donc, pasteur Sikoy, quels sont les mots de l'Éternel dans ta vie? Les ramoni osota pour la malamoté. Les ramoni libota beza malamoté. Les ramoni makambaloba qui nous osala moté. Les ramoni biso to tikié mon Congo to prise alliance à Chebamo. Et quoi ça boka oki? Et quoi ça la servité? Et quoi ça la célibat? Et quoi ça la chômage? Au sambeli pina libanga kotala. Oyebi bakochelo fufu wana obando lia okotsa mona miso otondate. Eloko oyoka ko soya miso moko. O atauza ba miso mavondro to ko ma miso mavondro. Fufuta la potonda kotisa mona monoko bisa la serie. Liango malembe na biloko na monoko. Na bonza boto soluka to yi intervention te. Mimite na bisisa mabanga. Abi to sala bongo to songa. Soki yako bongo la ba menace na ete. Mabote bizali sous menace en Zambé. L'île orgueil au satana sensi na abele. Ils ont là ta mitema na bato. Mutaso comprendre te et sengeli ya yipa bongwana. Ponzamba pesa ibilo kwa malam. Mutaso sosolate et sengeli ya sala ba geste. Oye ko se pensanza. A renoncer na ba décision nyo sa makasi ya zwaki. Enfer mwasi na ye. Enfer baninga. Enfer mobali na ye. Le bien est toujours ça, mais là. Ça m'a zola dit, aïe, mon beau timon. Aïe, kabina mingite. Aso la sanga plé o izo zonga na ndako na ye. Donc, et l'eau pas des ala qui dit bosso, ils ont dit que zonga. Ici, c'est qui va mon mot. Ah, na boutou na botte na kinza memi. Na ba ki meme. Amen. Ya di kamoni bosso bouchile biso babilo ko ne fata ki na ngobie. Nekisaki nzambe akanisa moboti wana soki akokanisa ete amona ta ngai ndenge nini nalalelai na mabele mpo na bato amona ta losambo nga nasali na ntango ya molai ndeko na mosuni tolekisi bamoma difficile na basante na bapériode ya préparation ya pasi mais nous sommes là pour vous. Alléluia. Nabotelaki nzambe ayokela mama wana mawa plus wana ezalaki incurable loboko na nzambe kutebikisaki yango ndeko tiaki na ndako na yoko lelo makile kotangawa ya nani ya Yesu ya yo moko mte kotanga Yesu na bonja opi na mopanga wana ta ya litoi mutazani to moni na litoi katani pia makile badota lelo sali bongo ofongoli porte Olobango bosana mukolondo kako lia mutu makile tangi anta botiki biswa na benga kindoki mutalobanga tena ndako ngai busolo bananga papa na bino na zilitala bosana mali chance elekate elekanango bolia 15 ans 20 ans après bana na bakola basali sakayote bana na kota basali sakangate nana loka bangole basala dike yo ubusana makasi pe na bato babotio tala pasteur osola nanga na media yo kanga imara pona nini maloba makasi e pe na mobali ya pesa identité boimite kobala esa changement identité mobali da pesa ka mwasi identité munoko na wana tendo kozula identité o pesa ka mobali no munoko ko banda koko tipo kwa o yimite ko nza
ko effacer, oza ko suyer identité ba pesa yo. Babenga mwasi na komba mobali. Amen. Et babenga mobali na komba mwasi ti. Odeteline. Mobali ne soko komona André Odeteline. Et ici bate. Alléluia. Odeteline André kaka. Et ya yeka ye fazo kombo na yo. Soko sibi ko sakanyela ye. Et bemba mama na yo. Okufata ko kufate. Ndenge zabo ina ndako yo. Ngana lambela yo. Oza l'esprit à pardonner. Kwaka. Nil bosilisi ali. Ozoni sikona kwenda. Masiste kaka. Nzambe mobali opido pesa kai mabako limbisa nani. Sona landika na kosambela te. Lukuta. Le sambo les annule sans effet. Ozaliwa. Tika na informé yo. Le sambo na yo ezali nul sans effet. Samba oyo kangota. Est-ce qu'on est-ce que ça dans ça là yo Voilà ce qu'on sambe le sambe jusqu'au mobile pas à box. La plupart des bani kana kamwa pour nani ba sambe la bien té na yo pe papa. Frère. Bango balala kaka somo la musiye. Mais sina sambe la ki. Bango balala ka basala kana raison. Le bina oni matongo. Mutezo salanga pasi. To travail ki mingi mukombo na za cassé. Alléluia. Sambelela ngakaka. Hey! J'ai la place nanga. Voilà ba maloba bana mibali sikoyo. Alléluia. Uzaliawa. Wana sikolera zoli kawende ngolala kiwana atushe mutazobe na molimo mo santo. Mote kitana ndako ya molile beba afongole miso. Tala usaka ngate na usaka. Parce qu'on met qui les lotos qu'on paie par la tina domo. Yo voyez l'idée. Na ukango pena na bilamba. Ana kangimis. Kolo. Ndako pena mabako. Sunga biso kaka. Moto. Désirez voquer. Non les vêtements. Alléluia. C'est ça désirer les vêtements. Alléluia. Ososana lokola mutu moko agité na bilambate na motema. Amen. Yoka mawa nzambe mobali opesa ngai. Kuninga na tani atane yo. Continue le sambo na yo. Satana kote la quand même bato baza juste bazana bango bandokite. Yesu le na timbile ke na nzoto a Pierre. Albi arrière toi de moi Satan. Directement. Apesa ki ba réplique makasta ko finga mwana ko swana le sambo ya Yesu katani monter à Jérusalem et katani. Puis Pierre avait dit libaku non. Diable là t'es comme pas terreur na biso. Aki kolata mwana na yo. Ozalia. Tikanza papa pour la vie. Rassemblement solennel. Sukokilaki, sukobogisaki. Maman souki hein, c'est 18 hein. Toke t'es 18 pour katate. Oh pourquoi madame? Pourquoi kitoko? Nzamba sala yongolu. Nzamba kani sa sacrifice au sali. Surtout bato ba combien na se ya mbula. Et ça va biso tuna ba onka lobi he. Le mbula ngute bandek na ngapena na bima na moni sundingi na boyate. Mais yo yé mwana na nzambe. Ungisa mutima na yo ozali na bénédiction. Malobo ile côté alléluia. Ko chango likolo na bitu ya batute eyeliyo. Amen. Qui sait? Il regrettera peut-être sa décision et vous fera encore du bien. Voilà. Alors vous pourrez apporter des offrandes. Et tika kuna mama. Kuna tokena noti. Tusuika na 18. Alléluia. Tokei. Alors vous pourrez apporter des offrandes de farine et des offrandes de vin au Seigneur votre Dieu. Alléluia. Sonnez de la trompette à Jérusalem. Oui. Commandez un temps de jeûne. Voilà. Organisez une cérémonie. Convoquez le peuple pour une assemblée sainte. Une assemblée sainte yangoyo. Na convoquer bino. Na jango na kata Bible. Convocation solennelle. Teme na biso yangwana. Tuya. Tu convoquer na sonner trompette. Commanda lobby. Ba biso ki toko sala bongo. Nde toko pesa mabonza na biso. Elingo la tsani. Liboso to pesa mabonza te.
que ma bonzeza nul sans effet. Ne bomoni ba biso bomoni ba pasteur à Lokuta, bomoni ba prophète à Lokuta, na pesa ki libonzana na za bénité. Mais non, pourquoi on a la charge? On a quelque chose à réparer. Na pour les ana kimiete. Le lingri ni pole kokota. Le lingri ni molimo mosanto akofanda. Molimo mosanto azase azapi. Aza inemi ya masumu. Totanga kibino nanga lobi. Masumu ezali lifuta ya kufa. Ya masumu. Alléluia. Ozali awa. Masumu ekomemona kufa. Le salaire du péché c'est la mort. Mort on est cause à la physique, cause à la spirituelle. Mais ça va diminuer. Ça va camouler sur ça. Mais commencez d'abord à réparer dans ta maison. Vous allez à Convoquez le peuple pour une assemblée sainte. Réunissez les vieillards, les jeunes gens et même les bébés. Même les bébés. Que les nouveaux mariés quittent leur chambre de mariage. Alléluia. Et alléluia, c'est la Bible. Et ça parmi les sacrifices. Nous avons dit que ça biso cher. Au moins, quand on a dit que les apathies, les biloko na lingina lia, a pesinga ya ngopenza. Et puis c'est ça qui na olia côté. Zambe, moni biloko na olia côté, na bandi jeune de loko na kingani. Biloko kitoko pesinga de loko ni ça na journée na kokila te ya repos. Na olia côté. Na bongisi yango na pesi yango balo ba osakisala. Donc et compléter déjà prière nanga. Plus moi 2-3 prières na bosala pas directement comme na yokona ba succès na ba succès. Vous allez awa. Tikanza ba pa bolela ngayo. Ba même ba bébé. Que les prêtres au service du Seigneur pleurent dans les temps. Ba sakoli, ba sali na service nzambe balela na tempelo lelo na kolela pona bomoi na yo zali awa. Yo pelela pasula motema na yo. Lito so ba konta na profondeur. Konta na makambo nyoso salaka. Na makambo lekaka na ndako na yo. Na makambo ekabulo na bandeko na yo lela. Na biloko sala berere. Réparer. Attention. Na tindio teke na mikolelekaki. Olongola kizeni. Alléluia. Ok siko na balabala. Ngai na zabo na longola ba okanga yo. Na tindio bongo te. Na tindio pete ke ndenge zabo osala eloko moka monene soki yokani yo oza penza arrêté. Na tindio te oki do réparer ke koloba te. Okoloba ko kaka awa. Mais les lozos na ndako. Oyebisi mobali no kende, oyebisi mwasi na okende banda de loki ennemi na maye. Wo soka lingite yo sali par na yo. Yebisa ndeko no wana pesa emote. Asa ndeko no asa kila na yo. Kindo kini chango na mopanzi. Asa papa na yo. Kindo kini chango na mopanzi. Bato yo so lingo yebi bitadam na bango. Bato yo kabila ko yebi bitadam na bango. Et tu te trompes. Satan nda so bima biso na banzela wana. Koyina moboti na yo te apart soka linga be mona ndako anga kokende te asana ba pratique négative kosala te ozali awa mais na bolingo boye pese libalia babota okobota o amwana bato bota mana nzete tokema. Que les prêtres au service du Seigneur pleurent dans les temples entre l'entrée et l'autel. Puis ainsi, Seigneur, aie pitié de nous. Ne permets pas. Puis ainsi, Seigneur, aie pitié de nous, ton peuple. Ne permets pas que la honte couvre ce qui t'appartient. À partir de péché ni esprit de compte qui n'a qu'à t'en apprendre yo. Bon quand ils ont battre record, s'il va voir des hommes menés, stérilité ou des hommes liés, makambo ma besoin se mettre zama ba qui sont qui a kobongo la ba mona été auto ba menace. Ma bête aux hommes na bombo ina biso et cause la ba menace sans armée. Il se pèse 100 000 biso lelo pour zamba intervenir. Ne permets pas que les autres peuples se moquent de nous en disant
et l'air oh nzambe na bino salaka nini papa soki na bazosambela kaka bato na nga nzambe anga salaka nini ebela kado oza nango na motema ebela badesizio pasi ya eutaki wapi osozwa bainformation oui eutaki mpa badoki porte d'entrée ezalaki nini monsieur eza bepreuve monsieur eza berure de la vie ye nanga tofungolaki ekuke moko ni mabe wana ekoti bana no babotaka bana bakufaka pourquoi po papa yibe eloko ya bato balakelaki ye mabe alimakambo wana ekui ebotili ye moko boye est ce que papa akoki korepare te nzambe aza na makoki ya kokanga lie de la mort wana ozali awa oh tika nzambe apambola ye. Le Seigneur est plein d'amour pour son pays. Il a pitié de son peuple. Amen. Voici ce qu'il lui répond. Yoka makambo azongisi sima. Tika nzamba papola. Est-ce qu'on peut pousser ma cri de joie sur vos alliés? Éternel chapitre 4. Maman Obong s'appelle Osée. Toké na mochité. Chapitre 4. Combien pas Jérémie chapitre 4 verset 1 à 3. Combien pas Osée chapitre 14 verset 1 à 2. Combien pas Joël chapitre 2 verset 19 à 21. Jérémie chapitre 4 verset 1 à 3. Deutéronome Osée chapitre 14 verset 1 à 2. Puis Tozongina Joël chapitre 2 verset 19 à 21. Pesa bongo il pas inanzambe limbisa rassemblement solennel nani et pas ni no bebisaki et loko ni lesa na kata la kuna yo ko isa comme péché na vie na yo ni les eaux déranger bongo ino ya kati utunde tuna milibiso mutaki toke. Deutéronome chapitre 4 verset 23 à 31 natangi na kombo na Yesu. Attention, n'oubliez pas l'alliance que le Seigneur votre Dieu a fait. Comment ça l'alliance était? On doit s'arrêter na kokota te. On a tout ça quitté. Nzamba bina ko s'arrêter awa. Mais bino boko kende. Bon ça l'alliance était Seigneur. Yo bo sa alliance mwana nzambe. Yo bakina ya bio lokola mo konsepe mobiki ici. Na kosalela ko libela bombo inanga zala zwa contrôle la vie nanga na tiki bombo inanga na maboko no so récupérer ngozo yibate so récupérer bombo inayo eza na maboko ya Yesu te pourquoi ba bakale bombe ici kwa ni ba bakale bombe ici na kane na ye c'est lui qui quitte yenda chaka boy tozola danzela OK en dehors ya nzelo ya zombema okutana nalu bato ba brisa alliance ba kristo ba brisa alliance. Et là, quand vous êtes côté na molimo, azana croix na liteka. Chaque chrétien azala kana croix na molimo na liteka. Sans sa responsabilité na yi. Mais au côté de la Christ, nous sommes allés à la foi na quatre églises. Bato ba bimisaka ba désordre. Bato ba panza kama ngomba, ba panza kama bota, ba cloche kana deux côtés. Asela kabonganga. Et surtout to bomba na sima ba prophète. Et si na mbeki na sosolita za nzambe te misengeli na tika non oye patanga ka bible okosuka mabe okati alliance na nzambe nini tomoni azo rendre âme ribe panzanaki etumbele pukanaki bato bakufa balamuka alakisaki nguye na ye mpona kofera swari yo liloza libanda portant zambe oa conscient na ye mpona condamné o te rassemblement na biso ye mpo tozonga biso nyonso etobika bolamu na nzambe wana na se na lipato ekokita awa sone biso eloko moko kondima moningi nazoloba boye na omona lokola bambula mikemike moto ezobeta nego nayebi te yo minga nzambe abenganga mpona bolamu Zamba benganga pona ba vie ya bato. Amen. Alobaki sami na poni yo pona milimo na bato. Amen. Oyo koloba
ngai nzambe na koyoka. Amen. Oyo kokanga lole kokanga tala wana bénédiction à part na lobango wana toza na mesa toza kana bandimi mibale. Amen. Papa Belina mamazo de bandimi kaka nazopesa bango bisakoli oyo nzambe apesa ngai. Amen. Nde tozali ya bomona na lobi na tongo na poko esalami. Amen. Mpona ofele nzambe ayebisaki ngai omoni mpasi ozomona mpo luka délivrance ngai naluka délivrance nazwa chance akozwa délivrance te ezaka maloba lolendo te nalobaka vérité mokolo nazwa délivrance nayebi na ngai yango te nazalaki na maladi moko esilaka te nazalaki na baproblème moko esilaka te nazalaki kimia moko nayebi te natambola koleka sambe église me mokolo asuka nayokaki soni bakoki kodélivre ngai te nazonga na ndako butu wana nzambe azo bomoni ndenge bato bazosouffrir bayambi yo te sala pete fort leli ozobanda yamba bato de deux ozwi na ofele pesa na ofele ozali awa bon moto moko azali awa esi nasenga ye mbongo mpona délivre nabondela mpona ye atombola mosapi amataki likolo na ngomba atambolaki na ekulusu na ye abakaki nguya nyonso ezalaki na baautorité mpe badomination ibilobi akamataki esika na yo obeta babilolo mpo na yesu wana satana aza mokosi lelo akozwa peta ba zero badai kokorige biso na matoi na kokila nango ozali awa tokodesine peta lokola mwana machobe ba zero wana ye batie kaka zero batie matoi batie nzete moko kongo nzoto kuteza banzete batie nzete moko bakaboli yango de makolo siko biso tokobazana mwa mokila moko bo tokorige fe ya satan ndeko oza ya nzambe soki bato bakakolaka yo ngai lokola papa na molimo na kokakola yo te awa distraction inouvelle alliance wana na nzambe yo na libota na yo mpo alobaki akobeta soki totiki alliance wana mopanzi bango ya bango ezalaki oyo ya biso eza na croix ya kolgota ozali awa otika nzambe apambolo soko zososola. Ne vous fabriquez pas des statues, des images de tout ce qui vous de représenter. Oui, le Seigneur votre Dieu est comme un feu qui détruit. Il est un Dieu exigeant. Les nasali pe acte moko eza na ngwa mabe nebisi nzambe limbisa ngai na conscience na ngai nyonso mais yo rien ekoma vi na yo kutu komema na bato kopesa na bato banimero nakomema bato na baadresse osokendenge deja bapakolo mafuta meme yo so omemi mutu moko omoni kaka profete yango mpenza epesenga somo ekeko ezoloba ekeko petata yo moko moni biloko kamwa ka biloko ya enfer yango ekamwisaka yo profete yango ndenge alobi azwi mbeli atoboli ekoti boye ni makila encore na ndenge oyo bobeta badiscours ni makila ekamwisinga makila nzoto epanzani leka satan yesu abandi oluka bato akoinitie kobosana alliance te ozali ya mwana na nzambe bakristo aminiati toza na croix na mapeka nalobaki toza kaka bameme epai na kristo mpo na nini mpo totambola na se ya ordre nete me liboso ya mokili toza banani balion tokotosa mokili te me tokobangisa bango atie tembe na devore ye pourkui epesani na ngai na tiri wana ozali ya tika nzambe apambola. Quand vous serez installés depuis longtemps en Canaan et que vous aurez des enfants et ne commettez pas de péché en fabriquant des statues, des objets sacrés, ne faites pas ce qui est mal aux yeux du Seigneur votre Dieu et qu'il le met en colère. Si
na kochacha biloko oswa kabiloko chaka na ndako wapi tulilaga mutu asala mopanzi na yo oswa kango wapi lelo mulangi lobi singa lobi bushi lobi elokoni eutaka wapi olukaka ni ososwa pe ni obenga demo able ba demo ibale obenga na ndako na yo ba demo mabanga obenga ba demo mipepe ba kota na ndako na yo ba demo ya mai ba kota ba bisini lelo ba kolota mai osala kana kata mai et papa wana siko yesu ko biso to délivrer il est donc soka ba demo to sakana biso kokota bonganga osokola maboko na basani boni mai wana bachango wapi osokola makolo bai wapi osokola elongi boni foi ekende wapi balati so basinga o ekatana ebunga oyebi mpe ekende te bapeso basheneti bamafuta bilamba la mepa ya bana mibali lelo bokabwana mwana mbala akende na mfutima na ye ata lali azana mwasi ne alotaka yo sikise biloka nganga te biloka pere nganga ya nganga ata lali alotaka yo mwasi ona ata lali alotaka yo na mwana ke mobali moko boye mwasi akanga na kisi bapanzani na bamopo ya bala ki po mwasi akanga na kisi bala ete ali sikolera bali na ye mwasi ona landa kenga sikazo sala batiera autourner basi mukongo chango esimba asimu kwa chango go yuka asimu kwa chango go oh bitiwana aliawa fina emo bimba azaliawa so zalia frère au nom de Jésus-Christ amen ozoki kosa mukolwa mutu aore kipeli mutu nikaka amen alianza kalania sose kwela yoko renuvela nyasa sita soko zaliawa tele mabeta mololo pozana Alléluia. Le bakole sumona ngai. Na bangi mbula te. Na bangi mopepete. Na yepo na yeba ko salela kabula. Alors salela ngai ngolo na yo poto sana tante la grâce. Tikaza ba yo kalibonde la yo fanda na kombo na Yesu. Amen. Ozali. Mama Zuza biso oser. Jérémie tosuki wana oser takananda. Jérémie 4, Osée chapitre 14, 1 à 2. Tangamonanda, vous les allez reconnaître tout l'oba. Et pas une ensemble, oh, ils sont tous allés. Vous reconnaître un mot. Ils n'ont pas cité mon ensemble. Jérémie chapitre 4, verset 1 à 3. Verset 1 à 3, Natangi Nakumona Yesu. Le Seigneur déclare. Si tu reviens, Israël, c'est vers moi que tu dois revenir. Et pas inangai. Okosoge pas inabatote. Zonge pas inangai. Voilà Nazar. Libotoi. Couploi. Ne commence de komobali. Zonge la zambe a intervenir na vie na yo. Babolo eleki. Makamba passe eleki. Kosantete na lolenge no mabako zala. Alléluia. Si tu reviens, et ça ne vous pas une. Si tu éloignes de mes yeux tes horribles statuts, tu n'auras plus à aller de lien en lien. Alléluia. À couper son stabilité. Si tu es sincère, honnête et franc, quand tu fais des serments en disant, je le jure par le Seigneur vivant, alors les autres peuples me demanderont de le bénir et ils seront fiers de moi. Voici ce que le Seigneur dit. Aux gens de Juda et de Jérusalem, défrichez pour vous un champ nouveau. Défrichez un champ nouveau. Colonna katikati na banzube te. Amen. Sala elagasika. Changer le lega kozalela. Changer le lenga kolobela et le copé makamunyo se ko sepelisa nzambe kolona lisusu na bisika mabete ozali awa kolona te lelo loni ekobota alors lelo eboti ekobota rasa momo yo loni et le
bepi ekobota te pour bepine ko etufango mime boti salelanga sika risoni malamu sala na motima kolimbisa iyo oyo zalaki na motima kolimbisa te pokwa na lelo ezali pokwa malamu oyo nzambe abengi biso na mabota na bomoi na biso po abongisila biso me alobi todefriche tosalelanga sika faso ya kokanisa faso ya koservir nzambe tala bakorisi oyo basalaki barepétition wepi bango oyo bango mpo bayemba siko bazozela dimanche bapesaki bango programme ya dimanche paster alobaki na ouverture tokoyemba banzembo ya repentance oso comprendre siko bato wana lera komona mariage lera komona likambo kwa malamu miso ekomi rouge atalomona miso ya rouge sikoyo ye mpe azwakaka me azobosani te azolona katikati na bepi ebota te meme eboti ekolaka te ekozali tufe yo kanti comportement na nzambe azosepela nango mpo apambola yo non tu te trompes alors bongola yango mpo ozala condamné te est ce que paster akondamné yo te alobi change lolenge ya kosalela ya kosaplike alors lero zongi na Joël chapitre 2 epai tokataki motangi zonga nzambe alobi boye soki tokobongola mitema na biso soki tokozonga epai na ye yoka bénédiction oyo abongisi mpo na bomoi biso ndeko bana na nzambe ebele bazali baza modi mpo na baerreur na bango mpo na baerreur ya baboti na bango bakota na baconflit ya bapapa na mama telema papa na mama baswana ebisa bango kota bapapa na bino na mona bino te botya makolo obota bango na nzete baswana papa na mama papa mtayebisa bango mama mtayebisa kotala mokolo moko te na mona bino bokende pa papa na bino obota bango yo moko kaka okabela bango papa mosusu c'est bien baza na ADN na papa wana lole yebeli bango taloba lola mtevoter soki te mwana owana problème makasi yoka papa na molimo lelo zonga tala eza intervention de vie ozozwa bainformation bokisa. Joël chapitre 2 verset 12. Oui. Le Seigneur déclare: yoka siko alobi boy, revenez vers moi de tout votre cœur. Tozonga na mitema na biso molinga kimia. C'est le moment na tuni boy. Mutu moko parmi biso libota moko couple moko aza pena na sincérité na motema na ye alobi ngai lelo na kozonga epai na nzambe na motema na nga mobimba soko kotombola na lokuta trempe salo na loboko tombola te me mozoli kotombola loboko ne kama na kombo na Yesu. Est-ce que ça na mutu moko parmi biso na motema ne peta betami amoni ngai lelo na motema na nga mobimba fona zonga epai na nzambe atombola mosapi atombola mosapi mutu moko amoni kende lelo ngai motema na nga mobimba na kokaba ngo liso epai na nzambe nazo défricher un champ nouveau atombola mosapi. Alléluia. Alors ce que yoka bénédiction na yo toke motani abi retourner isala nuna tango Gêner, ba mena so yiki kosila pleurer, chanter des chants de deuil. Ce ne sont pas vos vêtements qu'il faut déchirer, c'est votre cœur qu'il faut changer. vous en avez verset combien? Oui, 13. toke na verset 19 na verset 18 pour toko ta verset 19 toko ta kaka deux versets to clôturer. Alors vous allez prier pour yoka bénédiction na yo. Le Seigneur est plein d'amour pour son pays. Il a pitié de son peuple. Voici ce qu'il lui répond. Atonda bolingo. Lila moni bango bengi bango ayanoli bango boye. Okomema na ndako na kondima na yo na rassemblement solennel. O nzamba bengi sakibiso yoka réponse nzambe. Po tondimi to renouveler alliance na biso na ye. Tondimi to défricher un champ nouveau. Yoka maloba nzambe loko dina lobi. Voyez, je vais vous redonner du bleu, du vin nouveau. Redonner elingo la ksali. Na pesa ki na bande ko pesa lisusu te, siko nini na ko pesa lisusu. Alléluia. Ozali awa. Tikanza ba pesa o lisusu. Nazo kote. Tikanza ba pesa o lisusu. Sokeza na mwasi moko avortaki, abotaki morne.
bato basekaki ye bacholaki ye lokola mosali na nzambe na intervention divine na pokwa na lelo nalobi tika nzambe apesa yo lisusu apesa yo lisusu apesa yo lisusu abakisela yo lisusu ozali awa operdaki mingi. Vous en aurez autant que vous voudrez. Je ne vous permettrai plus nakotika lisusu te bato mosusu baniataniata bino bakomisa bino bapesa bino soni. Ozali awa soki eza na motu moko ayoka soni na vie kobanda pokwa na lelo acte de fois oyo osali bénédiction ezali ke soni eno nyonso na mai ndeko oyoka so soni te. oyo libala ngo ebandaki ekataki na nzela te ekobandeke mpetaki na suka. Ozali awa mosala ngo esalaki kaka 2 jours te wana sous la malédiction pour le moment ekobanda okende yango mpetaki na suka meme ozoyoka ngo ozali awa. Alleluya. Ozali awa nzambe azopambola biso nyonso tozali awa. Oyebi pokwa na lelo eza pokwa nord mais loko yo fosala il faut rénover les cœurs na yo pour accéder na lipamboli oyo osesaki kozwa misono okozwa yango alobi nakopesa yo ota okolinga. Ozali awa nga nayebi ndenge ezosepeliso te nayebi ke salaire nano ebandobima te mais à partir ya bamoi oyo tozobanda oyo salaire nde ekobima bandoto nde ekatanaki bandoto nde ezozonga kaka na butu ya lelo okolote ebele. Ozali awa etolela epai na nzambe rassemblement lelo eza po yo nanga to réparé lobi toza na combat acharné, combat contre l'ennemi redoutable. Moinyo na bangaka moinyo alia bato na libota nanga moinyo alongolanga na musala abwakelanga sora maladi oyo asalaka na libota na biso tobika oyo na oyo lobi toza na combat acharné. Donc lelo tozo réparé oza na problème na nani nini eza péché chéri na yo eloko nini kaboli libota na yo nini ezopesa déséquilibre entre yo na mobali na yo yo na mwasi na yo yo na bana na yo nzambala tsoker ya barepentant. Alléluia. Apeso maloba na kitoko elata motema na yo osantira ngo okoki kokontinue kovivre lolenge wana te okoganye te okoganye te alors kanga biso na yo banda koba Danga masumu na gaite Papa Ondele pa ina zabe Bana zabe limbisa ngai Nasalela kilo koso Nasalela kilo kuta Nasalela ke kobo infidelité Nasalela ki moyi Nakendeke pena maprofeta mabe Nakota ki bonganga Eloko ine brisa kalias na yo Regrete amerema
Mungu on mata. Ça va intervenir na bomo yo. Ça va saler la yo mata. Pasola motema na yo. Eloko nini zokanga yo. Déchiré. Oh yes. Yo kama wakona miliko na bato. Yo kama wa. Kimia. Kumba mabolongo na biso nyonso. Assez. Kata musique. Ta grâce Jésus. Libère ton peuple. Libère ton peuple. Libère. Lâche ta grâce Seigneur. Otonda kemo. Otonda mawa. Otonda bolingo. Libérez bango na kilo. Oyezo matape. Fendi na mitema na bango. Ikangeli bango bikuke. Au nom de Jésus. Ta grâce Seigneur. Et ta miséricorde. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Qui doit intervenir. Et pas y battre souka. Et pas y battre kokate. Yaka moko tiba pasolmité manabango. Bami kumbia pa ina yo. Nine tellement qu'il bosse la bango. Et ça l'a prié maintenant. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Kolobada ko sopa mo pepa kimia. Bata kolobada ta merci. Bata kolobada ta merci. Il attaque les vôtres, il attaque les finayo. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Soit nature à ma soupe, quelle que soit la réalité, Kangakiyo, renouveler l'alliance Nanzak, Zamba qui t'a à intervenir na Binayo. Arabi, on appelle ça yo autant au Kolulinga. Yes, Kokisa Lingobanayo. Salabola Wepaina Batoy. Batomo inayoki sakisoni. On a fini la honte. Et katana. On dit la soni. Makambo ya posi. Au nom de Jésus-Christ. Là qui s'est aux alinsa. Kolo li pambo le bi kamabo. Et puis on va banga qui menace ambula. Dans le va bangi menace. Il y a ma trouble té. Kolo tozo sabela difficilement. Kolo na lobi to binenge ko lekate. Alors il y a canaré no Jésus. Merci pour la service, pour la bonté na yo.
na bombo ina bato benga ki solennellement. Merci pour la visitation. Na kombo na Yesu. Netolobi. Amen. Yoka na telema. Telema de pergo ko sa bénédiction na yo. Ko beta no mo lolo et signe remerciement. Donc criez encore plus fort. Même aux autres nations na ko kanga. Beta mo lolo pour na Yesu la sa. Rendez-vous lobby. Amen. Rendez-vous mon colonini lobby. L'intervention divine contre un ennemi redoutable. Moïnu a souki sa vizanaï. Yakanza va intervenir. Lobby et un combat spirituel là. Alléluia. Donc les tous le bas prêt. Je n'ai pas quitté système. Tina coin et comme il range moko awa terre verticale la vie. Pega mutinu sasa na bitumba. Lobaya kanza va intervenir pour la bitumba bomo inayo. Yom tozola na biso. Participer dans le sang mon biso à lobby. Et dimanche toko chité. Aux aléawa les tozo chité biso to mati ngomba mbala moko pour la préparation à 40 jours. T'as l'exercice à moi. Le kola bazoba be poto za esclave à Yesu. Aux aléawa nous vous disons merci, chers amis internet. Bino wa obo tika kibata na bino pona bolanda biso na deuxième journée ya intervention divine. Nzambe apambola mabote na bino pe apambola ba vie na bino spirituellement pe physiquement. Nenga to essayer bino ko la décider lelo to kotambola pa ya moko na moko to yoka a vie ya moko na moko selon deuxième jour nini o nzambe asele biso to ko kende longo na les grands monteurs à Simbi, montage à les bons bergers, Chekina Ipouen, à suivre. Bonsoir papa. Oh bonsoir. Tout le monde est en pourquoi le courrier ça va dans Nzambe Bazolanda nini o Nzambe assez le pourquoi le to nini o yo kuté na on a deuxième journée il y a intervention divine 4e édition. En tout cas la deuxième journée culte ya la sous makasi koleka na moni penda bato azalaki saisi makasi en tout cas culte l'équipe penda kitoko na sepel makasi. Alors Nzambe assez le nini deuxième journée auto au sentir nini na vie na yo. Na deuxième jour au penda Nzambe salenga minene na comprendre penda maloba Nzambe na mosindo nini o ko go yebsa la bandeko na travers bilili o bazolanda yo nini o ko koloba na bango ba o bazolala ti siko bazano na bandako ba o bazolala esengeli na bango baya parce que tozolobela intervention divine donc ba bavanda te penza ekezala malamu mingi ba baya parce que batu bazokangola ba batu bazobika kombo nani papa kombo langa papa Blaise Peso Nzamba pambolo papa. La deuxième personne à Bisso, maman Tabita. Bonsoir maman. Bonsoir papa. Maman, tout le monde a la deuxième journée d'intervention divine. Vous voyez que Bisso nini o sentir na vie na yo to nini o Nzambe a seli yo moko na lelo. En tout cas pour ngai journal lelo. Donc c'est une journée moko magnifique, journée moko agréable, et une journée moko particulière pour ngai. Nazu ya minene vraiment ya koleka. Comment la Nzamba salinga na ngolu, ngai mutamasungu Nzambe wana ndimi. Pour agréer la support qu'on a lelo pour intervenir dans les cambonanga journal lelo président ya sengomi pour nanga. Alors nini oyo ko koyebisa bandeko balandi o bazo vanda na ndako kino ngonga oyo bazo lala na ndako olie baya to sambela na bango longo nini oyo ko koyebisa bango comme conseil. Na koloba ete bandeko nanga boya bozo raté milulu oyo 4e édition intervention divine donc bozo raté vraiment ya ebele koleka botu na biso ba auto assistaka na pendant les bandeli intervention divine qui comme la 4e édition makamuni Nzamba asala na bomo ya bato ngamoko na témoignage vivant donc Nzamba sela nga ebele ya okamu donc na mibenga kutu madeso makasi donc Nzambe wana intervenant na vie na ngaya longola nga na bamaya makasi na bamaya bololo koza ona za lelo donc ngolo Nzambe bandeko boya Nzambo asela mosali ya koleka alona nzeta malina o esika bayeso bayaka na o esika desi donc bazalaka pena édifié bazalaka vraiment na assurance na makambebe na o esika Nzamba pambulo mama toke na dernière motivation bonsoir papa Francis. Oui bonsoir papa Francis Ozali dirigeant et groupe d'adoration les bons bergers. Oui, Nazali conducteur, il y a culte. En plus, Nazali chanteur.
na église Les Bons Bergers, donc dirigeant à groupe. Alors, Papa François, pourquoi il s'agit de la deuxième journée à Intervention Divine 4e édition? Nzambe a salué au sentir nini comme changement dans la vie. Vraiment, pendant ces 4 jours, na début nango déjà, banda lobby, le deuxième jour, Nzambe a continué na kopambola à travers Mosali na Sami Lukao. Nzambe a révélé biso makambu o e bomba mingi na mabota na biso. Secret à bénédiction, secret à échec ya mabota, azolo blabiso na ba profondeur, azo bimisa oyo peut-être tu vas ko ignorer, mais eza ba réalité ozo bikalelo na mabota na biso. Alors nini oyo koki koyebisa na bandeko oyo kinongonga ba oyo tozolo ba bazala ndaku bazana na bolembu ya kokusana oyo esika ba oyo ba olanda biso na nzela bilili. Vraiment na koyebisa bango ete bo pusana boya koyoka makambo prophète Sami Lukao azoloba pe boko comprendre la réalité belé. Makomo au centre lobby mon peuple périt faute de connaissances. Ce qui est au cause de la béni vraiment totalement. Merci frère Nzamba Pambola. Ouais, chers amis internet, nous sommes arrivés à la fin de notre culte à Mokolo Lelo, deuxième journée et intervention divine. Je vous dis déjà bye bye. À demain vers 16h30. À ne pas manquer. Tozala Zala Nzambe Akozanga Teko Pambola Biso. Ciao.